Bonsoir à tous qui nous suivez à travers le monde dans votre émission jusqu'à la fin avec Jésus-Christ, présenté tous les mercredis à partir de 20h30 par votre servante Nadine Ifwanga, avec moi le pasteur Massamba. Bonsoir pasteur Massamba. Bonsoir Maman Nadine, bonsoir à tous les enfants de Dieu. En tout cas, que le nom de Dieu soit béni. Nous commençons notre émission. Dengue Tomesana Maman Nadine. Nzambe azwa lokumu. Ezali émission qui toque en tout cas tout sengna bolimbi c'est tout bandi moi tout moi retard moké en tout cas bolimbi sabiso bandi ko bozalaki kozela bobeta mabakute tout ça en direct c'est pour ça bon ibakaka en direct makamba la mingi nyo c'est ça qu'on dépend de la réalisateur kuna. Donc maman Nadine to pesi bosso foma merci na nzambo abateli biso après biso pema et puis to pesi merci ndeko to lobina bande kono spécial ko landa biso le loto za ko kende pena mingi na Londres to kotala makamba Grande-Bretagne sima bana Grande-Bretagne mingi babengaki babi passer to zo ko landa yo nzambe apambola bino maman Nadine to bandi masolo na biso awa to za kana masolo kitoko. Nous allons continuer thème jusqu'à la fin avec Jésus-Christ, mais thème nous sous thème sous thème que ça n'arrive pas qu'aux autres. Donc nous allons parler sur la stérilité. Nous allons la 9e partie parce que tout le black yango moi ming le tout ça la conclusion de la stérilité et bande coming balanda biso banda to banda qui enseignement oyo c'est vrai ma cambo la stérilité to black moi moké stérilité masculine comment les hommes aussi sont infertiles pour batata ming bandi makangote bande coming babi tout cas pasteur beta CT na likambwana to me corbet lango CT. Mais maman Nadine ne to mesana na émission absolument mercredi to beta moi ma solo oui ça la pe ba ensemble ba se pela moi moké en tout cas merci na bande ko bozo na dabiso boza vous me belé boze belé na otanga ba kombo na otanga ba kombo sima maman Nadine batonga kingai oui batonga ngai maman Nadine na yebisa ki yo maman Nadine to yamba te deux ba o balanda ke émission na biso to yamba te deux na tout so oyeba sus na ba ki songi batate za la wapi. Vous avez pas souhaité? Oh, songi batata, songi kanga batata, songi okangela bango wapi? Château Rouge. Na Château Rouge te, na pese que combat place moko. Songi batata, songi kanga ngona salon de coiffure. Voilà. Batata o bazaka musala ko sala te ba yenga ka ko tambola pamba. Qui sont batate za kana salon de coiffure soki na salon de coiffure okekatsa suki salaka loko za wana tenga tsona kona ba million wana na ekatsa suki ne mingi ba ibana mot na pasteur sauf que coiffure mte benga nga pasteur boni il est pasteur bat bando tuna o mona ba salon mse komi ko diminuer bando doser ba baza ka pe nzunzu o mona pe bando abandi pe ko attaquer mbala moko bon to défendre ka ndenge mwana na ndenge nzamba pesa ka biso makasi ndeko moka zaki na salon maman Nadine asimbi ngai. Oui, maman, asimbi ngako. Donc abandi ko loba kombo nanga bandi ko critiquer ngai. Et pas il va critiquer comme mutu faut la gauche droite itala sima ba mikolo baloba. Pourtant faut beta li solo tu no avant di pembeni. Est-ce que na yebi eto na yebi ete. Ya bandi ko beta silisi ba kwa fait musu ba yambi musu pour musu contre. Nzoka nde leki na ngamuka zalaki wana tanga silisi leki na ngapa assist ne okata suka bi bon. Papa lobi pe mingi sikonde na zoke na ndako na ibisa ya masamba nini. Oyebiye abi o mi grand frère nangate obi ke muta mona nita dinda mutu sa beti masolo lega yo yebisa kana ndaka bi ya tala mutu moko boyinga bi o ko kipete bible baki ba ko tonga biso ba ko finga ba ko critiquer soko moko yemo ko to Yesu o abengi babengi nzete ya mubesu les bois verts bon biso ba bois sec ba ko sana biso ni donc yeba tanto ba chrétien ba ko loba ba ko finga ba ko critiquer yeba pe kongola linga ko mona te kongolo muso amata soko mone ole kana télévision bo lati ba so mona ka wana sa bongi fala suka na nzela cha mwasi moko zemito kayeto betle masolo mais bazo mona ka zo progresser ndenge na se planning na proverbe arabe bi les chiens à bois la caravane passe on est qui première partie. Mais maman Nadine likambu oyo na ninga beta sete bana nzambe eza thème na biso penza te thème na biso to yana sima to yana to beta na masolo pona biso so mercredi to zana na masolo ya bien soko poza na mutuna otuni maman Nadine likambu nga na ke kota na ba réseaux sociaux na ba YouTube na ba Facebook soki na ba Twitter soki na ba na koti likambu nini su ba congolais maman Nadine
Comment se fait-il ba Congolais n'engina betana cette na ba chrétien likambo ya kolobela ka ndoki butu moyi maman naïbité ce qui non j'étais tellement choqué comme on a ba pasteur ya lelo génération ebimi lelo ya ba pasteur o bazo bima na basima ndaku banda tongo akosimba pasteur muso abandi ko critiquer moninga ne pasteur muso abandi ko contrôler pasteur maman na dit naïbité to ko sala sou ba geste na parce que moindre geste soko sali muke o azamu ta franc-maçon donc na la tiko cravate bo sali moi triangle ou asiko triangle donc na comme sou mutaba ma loge donc mais na oye baté maman na éviter ce qui mais non batata na biso donc na éviter comment batata na so basuwa ki biso ba o bazo bima lelo na so baté maman télévision ba réseaux sociaux bazo le blasu kombo na Yesu Masiati. Maman Nadine, la première église, lorsque le Saint-Esprit est descendu, caractéristique ni la première église. Maman Nadine, on a un acte D, parce que tout ça, on a 4 masolo, c'est la stérilité, mais on a un acte D, verset 41, maman, Okitamuke. Acte chapitre 2, Bananzambe, total, on a une première église. Makamune banako leka na première église par rapport à biso lelo o tozo ko vanda banda tongo ko le blaka kandoki tata kulutu passer asala ki gege passer azonga ki gugu passer azonga saki boye bana nzembo ko ko vanda lango passer mususu akobanda ko boma muninga ne passer christianisme to ko boma na biso mais to ko progresser ndenge soki entre biso na biso en ezali ennemi za makasi maman na dit bandela so na verset 41. Ceux qui acceptèrent sa parole furent baptisés et en ces jours-là, le nombre de disciples monta d'environ 3000 âmes. Ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. La crainte s'emparait de chacun et il se faisait beaucoup de prodiges et de miracles par les apôtres. Merci maman Nadine osuka noana nzambe azwa lokumu na lingala balobi na biso boyeke bongo babatisaki bato oyo bandimaki maloba ya Pierre mokolo wana bato 3000 bayaki kobakisama na lingomba ya bandimi bazalaki kosala makasi pona koyoka mateya ya bantoma pona kozala lisanga lokola bandeko pe kolia esika moko pe kosambela maman Nadine tozo komona caractéristique o ya première église. Le Saint-Esprit est descendu, l'apôtre Pierre était debout, il a prêché à Tei Sangomalam. Et lorsqu'il a prêché, maman Nadine, moutou mon côté, la Bible dit 3000 âmes bongola ki motema. Église déjà parce que bandimi plus 3000 bayeko bakisama, maman batona tango bandiyambi yesu lokola nkolo pe mo bikisi et puis baké na baptême. Tant que na baptême, Bible il y persévérait dans l'enseignement des apôtres. Bana na nzambe, lelo to komi ko bunga pona ko yoka ka bandoki ko yoka ba masolo ya ba pasteur. To persévérer na loko tangali loba nzambe, tangali loba nzambe muteleki. Batu ba komi ko zwa esengo ya ko yoka pasteur kwa zo beta masolo na zo tala mama. Biso ko mona vie na biso tango so mona na tei lelo vie za tango so 50, 150, 200. Mais na masolo pamba pamba. Batu ba zo tala so mona 50 000. Ba zo tala vie. Et puis comme na ba sujet à église, non mais maman to comme na zo baptiste comme na tango na suka makambo apôtre Paul alobaki ke batu ba comme na tango na suka ba ozana plaisir ya koyoka ba masese ba histoire mo kezanga mutuna makolo o ezako édifier te. La première église bazaki na communion fraternelle. Maman Nadine o moni ke tango to okene ngomba biso tango to akokola tango to akokola to na mangomba na biso na njito yaki église presbytérienne na Pentecôte mais tout ça ko yoka na bien. Raro yoka o critique o moni frère muso catholique boni ndeko nzamba za no boboto esengo oleki mais lelo to aucune église conflit série conflit entre nous les pasteurs boyoka nezate mais à quoi ça sert yango bandeko ba misma bazo seka biso babi vous les chrétiens vous êtes divisés bozaka bo mon côté ngana mona kate ba na ebité pona yeko rabte ba imami ba telema imami muso azo critiquer imami mususu a telemeli imami mususu banda ba vanda ki mais soki bino moko na kana bino boza divisé
Bon, ça la succès ndengini. Mais tant que biso dans la canne bango te pasteur Massamba. Tant que bango pe babunda na bango. Babunda kana ndenge na bango mais ça rend comme on imam à leka à critiquer imam. Maman, olikamo na lobako. Donc ça li passe parce que toute la caractéristique la première église, o ezali kambo esala nga choc mingi na vanda na ndaku, c'est vrai na ndaka na on la be mission ba pasteur ngona zo tala na moni bazo ko honorer Jésus te. Oh que les apôtres bazo ko telema mingi na likambo etali sur la résurrection de Jésus-Christ. Tala ndenge nzamba pambola ki cet homme de Dieu Osborne. So ko tengi ba livre Osborne mingi mon Osborne azo ko blaka Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Toute sa vie ba campagne d'évangélisation azo ko honorer kaka Jésus. Mais ce que chaque passage là zo ko linga matu vi yokanga muna tangi mingi, yokanga muna yebi mingi, bana na nzamba ko vanda ko yoka kaka ke nazalaki ndoki. Nazalaki na ba science occulté. Nga na yebi penda gege wana malamu. Omoni cravate on na latak. Omoni passer masaba ngati rouge wana. Rouge wana sur l'assassin n'est pas passé à la kaboy. Wana toke na ngwa. Toke na bana na nzambe to comment ke wapi. Bazo fungola quand même misu ya bateau bazana. Non, maman na oui ko fungola misu. Bateau bazo kolala na il faut quand même to yeba to mona pe ba signe yango. Oui, oh, maman problème ezaka baloba ba signe me ba pesa biso ba kombote. Maman na dit omoni problème aliko to comme na tango na pesa ba iko soki na mboka na crise za. Tous les moyens ko luka mbongo ezali. Omoni ba passer Benoît bazo pesa ba témoignage na makambebele ba misu baza wana bazo luka nde la. Ba misu luka la ba misu bazo luka nzela poto ya solo. Te ya sangma. Chercher d'abord le royaume de Dieu. Maman soko landi bango nyonso ko kombo Yesu ezoko yokana te. La résurrection de Jésus ezoko te ya mate. Or que l'évidence la force à christianisme sur la résurrection de Jésus-Christ. Biso bana nzambe esenga na biso kote ya kosekwa na Yesu. Mama kosekwa na Yesu ko ezo yoka na sute. Tozo yoka kama makambu o ya sala kiboy. O ya zongi sakiboy. Passer banda simba kazo kotake ba passer msusu. Lelo papa na biso tunas. Azo sala musala ezo monana. Mais batu bas telemeli papa tunas ya o koloba soki loko nini. Naza na kana biso. Yepa simbi. Oh yepa simbi. O la mala taka lokola soki nini. Mais passer yozo critiquer mon pasteur mais maman na évité ça fait mal bilambango ba yo critiquer lati elamba ce ka chenini yo lati elamba siko ba chape bilongi ba kombo ya ba batie ba poutrier nyonso ba cheba comment ba créateur wana na yo latarango poani oya zo critiquer watanga o critiquer tala ya lati non mais ça fait mal alati les armes nzoto alati na serpent alati sapato croco. Maman n'a dit franchement le cambo ça n'inga pas si mingo mon actant na teng na vanda pas na réfléchir na bi non faut interpeller ba na nzambe biso tant o ko na papa na biso ba ola biso boke de côté ya sang malam bote ya kombo na Yesu Masia batu ba yamba Yesu lokola nkolo mo biksi batu ba bikisama c'est vrai mbilinga koti na ngomba mais to yeba ba ko honorer kombo na Yesu Masia to moni première église ni to lobike bazalaki na communion fraternelle bazalaki ko participer na sainte scène bazalaki ko persévérer na prière bazalaki penda studier puis louange ezalaki makasi pona ko adorer nzambe leo to komi ko adorer bato donc oyo ezalaki mama Nadine et pas une sous et le roi c'est ça la boye Jésus le na ba porte pourquoi avez-vous peur au monde ko banga muté bota ka ba makambo nyonso mama na kat na ba ngomba na biso lelo mwana nzambe na bito zo la ngai soko zali ko za contre ngai malamo benga otuna to meka ko solo la muke mais makambo na zo ba pena mama Nadine eza na nzela ko mona vraiment que lelo za mawa mingi bana na nzambe na kat ni gisto kumi ba ko ba pere moko comment mutasambe la kana ete mama Nadine comment mutasambe la to azako vivre à l'aise abanga kapendo kité alala ka l'aise azaka na makanisa tata mwasite azaka na makanisa nokota kuliye mais lelo na kati na église na biso ko banda na yemo ko passer mutazako kamba ko banda na ba diacre bazana confier les uns les autres donc passer yemo ko tasa mona mama wana kuna lokola mama na yako confesser que nazaka ndoki yemo ko passer sa panzi na batu nyonso ke mama na zaka ndoki donc soki mama na telemika passer azoko lenga mais à quoi ça sert quoi ça sert non ça fait la honte et ça linga il passe mine comme on a que tant on a autant na réseaux sociaux na autant na nombre de vies et puis ba commentaire na autant la kuna bana na nzambe tozo ko lekisa tangu pamba oyebi ke lelo mama batinenga texto moko imami moka sexinga lobie
kala te drapeau na biso au compte en assemblée nationale kala te reine peut a changer zo mona bazana objectif na bango ke mboko bokoti na pesi bino ndenge yeso alobaki mbongo boko bazo kende na eloko ngo mais biso pourquoi nous les chrétiens toujours vana kana buzoba ya koswana maman a dit moi j'aime pas passer à ya critiquer passer bon je sais pas biso okola ba makambo na te yango génération lelo na ngina kebisa bino ezaki moi masolo muketo zuma tango na masolo oyo mais en tout cas interpeller ngana ndako maman na interpeller nga ça m'a fait mal na koti na ba réseaux sociaux comme mona ba buzoba ya ba pasteur bazo loba maman yango sikoto maman nani yo lati siko chaîne to bo siko nga nzamba lati na loba ko lati serpent on lati cobra wuti na Brésil maman na dit ndenge baza maman no monde boza boye na EPV boye nzamba zo pambola bo bani na passe to bani na passe na EPV to alaki mingi te to bani ko koma mingi awa tango to ko koma bele nzamba pambola bino le boko so mine ma limousine na yo maman na dit na simbi babandi bon basi ba koti que le nom de Dieu soit béni on est là entre parenthèses en tout cas to zo moi tango mingi na malisolo oyo agma de so ko contribuer ko benga en direct numéro za ko le kawana papa na biso constantier numéro au Koko Benga biso. To bandis que le chemin est trop long. Tout ça la conclusion les longs na le est stérilité c'est vrai thème na sto banda qui on les lo. To thème na to conclusion na le chemin est trop long mais to conclusion na le est stérilité. Je crois que comment un chrétien doit-il faire face à la stérilité? To moni ba couple belé na kati na Bible ba zalek ne stérile mbala mingi nzambe a permettre ba situation wana to mona ki kaya Abraham na Sarah to yokola kiango Sarah sala qui a kabi mobali na ye to mona ki Isaac na Rebecca Isaac implora la grâce de Dieu pour sa femme to baki ba tata pe ba ko bonde la rapport na basi na bango to kondana kaka ba mama te to mona ki Rachel et Jacob kuna Rachel azo senga ke pesa nga bana ndenge to baki ke nzota tata za interpréter te soko sengi ka nzota tata sali donc ba mama faut comprendre et mo ba tata ba lembaka donc to mona ki to mona be stérilité ba papa Vous nazo oya mama na na moni zo no take biso na take binote maman Deborah ça répondait que la ndaki était ah bon maman Deborah no baki ah bon gloire à Dieu on me conclut de son moment que to mona que la femme synamite la femme de distinction wa ebaka za kine sans souci femme moko sans souci asunga kim to mona ki ANP oya na ko lela bazula ki mbanda mais na nzela mabonde linzamba pisa ki mwana pe to ya ko mona une partie autour de la stérilité masculine to mona ki ba cause na ngo to meka ko lobame maman na dit ndeko mususu aza na Saint-Germain-en-Laye ndeko José albeki nanga pasteur beta na c'était place oyo beta c'était makamba stérilité masculine parce que biso batata to yoka ngo pesoni maman na dit mwana mobali nyonso balo baneka ke yo nzoto esala raté kasi yango babetaki lisolo ba mama po yo landa ki to kwaki bango libanga babetaki lisolo fo bandela ngo fo na rediffusion beta na mo lisolo ezali beta ma ponga tata la ngina yeba balobi tata moko ya bomaki alobi ya bomaki penza parce que abali mwasi na en Afrique azaki awa aza mposa obala kaka ndenge ezaka zwi mwasi moi c'est ngo siko aye tant moi ça aye bonzo kande papa côté wana ndo tuza osala te siko yo papa fungoli siko moi site moi ça auto ya fungoli abi non ngala bala ki yo mais nde eza bonga na uta kuna so ba traitement moko boye abela makasi ba traitement ne sali ke na sa mais docteur FC nga c'est pour un temps et rouler kalango boye na boye ah moi ça tant okikande ngwana abenga ndeko na mwasi apese rapport tant abengi ndeko na mwasi po apese rapport ayebisi bino pensa libala ngoni na bino bosalela nga soki commission soki pe ndenge ni na ye awa mbala ngo kuta salaka na ete loko te bwana boy papa na simo le ndeko na mwasi ole azwa na likambo a réfléchir to ko so la pena papa ngondeni ya bombele biso makambo azwa téléphone abenga mobali yande kone wa iyo oyibaki koso ozalo pa mutu pamba okene ko bala mwana biso pona nini buena boy bobi mwana mwasa na ya pota salika 2 jours ba bomai na kanda wana papa za mbeli penda ah bon bomai donc awa elika awa OK bomai ba asala kaka 2 jours na poto et pourtant
Et pourtant, Dieu peut réparer. Hein. Et pourtant, bah, merci, maître, on a la rediffusion. Donc, moi, comme tu as dit, stéréotype masculine, donc, bala mingi pe, tout ça, on a pas problème. Dès qu'on a dit que maman, au moment de quand état de sexualité, ça, tellement, on a parlé, on a préparé, on a fait ça qui témoignage, on sous-temps, tu as collé la paroisse, on a dit, on a pentecôtiste, on a comme les cas, moindre problème, quand on a excommunié, et la paroisse, moi, j'étais dans le département de la jeunesse. Comme on a été, va passer chaque dimanche, maman a dit, chaque dimanche, surtout à l'assemblée générale, où il y a un pasteur à Bandi, Kingandi, Abimini Ngomba, Gilio, Osentaki, Songolo, Achaki Zemi. C'est comme on a vanne, mais non, et l'eau est à malamuté. Nombre de ça, c'est vrai qu'ils ont monnaie de mais chaque, c'est la honte, pas le baraquet, oh, Gilio, à Sainté. Ils ont monnaie, donc on est ça la passe, oh, Gilio à Sainté, mais Gilio à Sainté, oh, à Sainté, c'est Kati. C'était ça. Mais ils ont qui sonne au monde en Kimi Lingomba. Mais qu'est-ce que j'ai fait? Nabi non, nabi ko réfléchir, nabi ko passer, nabi passer. Au moins on so bimisa batu boy papa, ils ont malamu. Biso to aba jeune, tika biso ba jeune to occupé ma kamela so biso mo ba jeune. Ngati papa na na thème ko na ko parler les chrétiens face à la sexualité. Passer no so ko ça peut atuke VLB, loko la ke wuti na munoko na yo kaka mutoko te yango pe. Siko mama ngata na préparer ki mate yango, papa Jean-Marie Zali veille, au moins ba jeune so ba jeune. Ba so ko ya mingi mais mingi penza te. Dans ba tika na tableau les chrétiens face à la sexualité. Frère Massamba, maman veillez wana. Plein. Makamboyo, mais Dieu merci, tant on a terre na batamaye le peba za la pemeni na zwa ki batubana na biso ba otanga basala ki scientifique biochimie, pourtant on a ba célibataire to parler sur comment qu'on se préserver pour comment na libala. Et puis na mona ki batata musu bala, bazoya ko luka ngai neti tata musu bala ka bi papa, ozali leki na ngami makambo lobi et sunginga penda nga pena banana bala ko mama na bana pe makana yete abinga na mdogi papa limbisa pe nous aller ki na ngame fona bombo to zamu sala nzambe nzamba pe so nguya ote ya biso na tinda ke pa ya pasteur abi même maman zo lamba fufu tika fufu ya kawa ni abi mi papa ou tu es ça sous malam te ozomona eza sujet moko doki o eza la rapasi bon si ko problème mon to parler ma stérilité et loko ezali pasi na libala nyonso mona kaka ba condamna kaka mama yo boy mais ngana yeko mona a na poto mama na mbuna na bambuna na sali na expérience na sali batata mingi de ba na problème biso batata to na problème batata mususu ba bika mama abi ba kene na hôpital et pas ya docteur abandi ko finga mwasi abandi ko beta mwasi donc alingi donc amondo ko mwasi kitisi bande ko ba papa na ngina pesa otoli à part puissance ya nzambe pesa ma ele papa docteur soki na coupe na bino olinga ka mwasi na yo boko ndoko sasa examen bino mi balé bo solo la ndenge to moni na kati ya bible to moni makambe belé Dieu est capable ya ko sala miracle mais à condition peut pas kutana ba docteur ba ko sala examen musu na baki mikoleleka kike yeba menese ke ba kisite ba bineka liaka carotte docteur abineka liaka carotte azo lia carotte ba musu pe boyo ka boyeba comment pe ko lia carotte banda ko loba si banda na loba o amoni ba lia ne carotte lia carotte mélanger carotte en même temps que ne bin hôpital là que no kutana ba docteur ba kotala ba sperme musu ezana ezama kasi po esala mwana donc eloko to lo stérilité masculine ndeko Josal ba nga passer beta ngo penda c'était pour biso ba tata koto to so ka soni donc ezali kama soni te déjà beaucoup tout bon plutôt ezana ngo ebelo ko no pe na nkuzu système Nicodème système Nicodème a créé na butu mais bon peut-être musu pour que non en cause aucun d'ailleurs on hôpital ba mona abiso pété aucun na cause aucun et ça ma comme non na docteur bon tant OK pas docteur mutai loko yo kende et ça comme non na docteur ça secret médical pe et ko bima pété so rozano nzoto e salaté ya mo ba tata to ba le kameta la stérilité en tout cas so ki mutu mais so po yebi pe yo mo pe papa yebi ke nzoto zo salaté avant pour bala so ki moi ça batu yebi ça yé mutu ngwandi ma ko bala on est wana ah merci maman na dino nyate loko mo melo to ana sujet on te to kota ka moi mon que ça la passe na bisoko to le baki on baleleki quand dira-t-on batu ba koloba nini au moni biso bana mbata ngokola et là on est star mona bala sa mobulu biso neka bino baba mabo za kabina bino mama so bo solola biso batata to solola o yonde ni no koto kuna ndenge ni onga koto ate oza ba kombo ba komopesa biso ba consonne mi balwa ni sona ka bientôt wana bo ba ka consonne mi balwa o to mono clair to poto mona ka neti oza ba côté kuna siko mona on bala linga nini faut approuver
Alors, on a prouvé. On a prouvé, au moins, on a frère dans le Seigneur, à qui prouver que ça l'a bien à Tchézémi. Donc, ma cambone, ça n'a pas mis. Tant qu'on prouve, ce qui peut cadrer malamouté à comme na mo boulou moko, on va bien sans frein. Donc, une voiture, même il fait rouge, au moins, bout et doublé. Donc, tu écoutes ma cambone, ming l'église, on y va t'attendre sur mon a yebi penda que côté kuna, nazo kokate, mais à kolobango na nani. Communauté na se rappelle ce qu'on bête du solo, faut s'appeler na moutou, aux ana ko a bengi confident na yo, oh koko yebi s'appelle secret. Bon, bah, mais si pour mon confident, yé ma mari bisam na nzembo à ma solo. Il n'est pas un confident. Il n'est pas un confident. Donc, vrai confidence à la Jésus, ou koutana ba docteur, ou koutana na pasteur. C'est pour ça que l'homme de Dieu, si tu es pasteur, aux en a discrétion, l'église est capable de excommunier. Et là, on a battu babosa nango. Ce qui est pasteur na bino, a bomba na makambute. Comité de l'église et zana mgouya ya ko pemisaye asala lisusu te ti a ko changer comportement na parce qu'un homme de Dieu azana ko la docteur o ya bomba ka makambo de na ba ke évangéliste national makanzo ba ke mosali na nzambe akufa kana makambo na ye zo mona donc tout ça makambo susu to yebi na ngomba mama muta ye ko lobiso ke pasteur na za ko mona boye likambo pasteur su aka biso mi balé sunga ngai pasteur na ko sunga to zakata mso mona pe mama na ndako zo tuna papa muto likambo nino bi etalio pour pas besoin offre bisa moi non ezala makamsu ko yebisa mama te ezaki ka yo pasteur na mutu wana ndenge Abraham tamba mineke ndeko tumba Isaki mbeka azui Sara yebaki te ake otumbe na mbeka tango azongi miracle wana salami sima yebisi Sara ezala makamususu ko yiko lobango te parce que ezali secret o nzamba pesi yo pona mutu wana osunga mutu wana ozomona donc biloko wana ezali ba biloko oyo biso ba passer to commettre pe erreur mingi na mangomba na biso passer azuli kamuna mbeto na mama bitekeli mama pasa na confident atekili mususu ekei pe mutasani nini akimi église donc ngai nazaka comme ça, maman Tuningabi, ça te regarde pas, et ça m'a camé talingai. Moi, si n'a compris déjà, que tant papa le bible donc ça m'a camé talingai, encore le bâté, et ça secret n'a mutouana. Donc, faut qu'on a mutouana ou encadré, au sungaini, si kaboto, la stérilité batata. Pour tâter les tingam bingaboye, on le bakene, trop bakosa impuissant. Maman l'a dit. Oh, mais que, et ça sonne, c'est comme si, on a conseillé de l'eau comme on na mukili. Mais belé peut baza na bon bon. Kasi yango tolo bakasi sali kamba soni mais siko baza pe na kati église dans le Seigneur. Siko maintenant c'est à nous les pasteurs ya kosunga bango. Yango moni ke Bible bike molimo mo santo ako ya. Yango nzamba tinga biso molimo mo santo. Mutu muso ko za na difficulté wana Saint-Esprit ko ko lakisa yo pasteur pour aider. Mais le to comme na ki venete yo ma passer ko Dieu m'a montré. Frère Geni, tu es impuissant. Bah, tu nous sais qui Waouh, frère Guénier, frère Guénier. Attention, maman t'a envie, ma caca. Oh, yo quitté. Ça va lobby coupe. Mon ami n'a mis ça pas. Adam Moubala Kobalate. Il y a un moment où prophétie le Seigneur m'a montré. Frère, tu es sorcier. Donc keba na babiloko wana Jésus banoko tikate ba démon ba tuna ka bango ba mituna o utaki wapi ozalaka wapi Jésus banako ko chasser ba bomba la moko donc ba toazo luka ki végétarien en tout cas que le nom de Dieu soit béni nous allons connaître nous donc na moi tango to tika na moi 30 minutes to tika na mama Nadine pour que na conclusion na biso nazo ko suksa le likamba stérilité pour na kota na bataille mususu maman na dit le to le likambo oyo pe en tout cas merci na ndeko ya bengaki alobaki passer ko bossa na likambo ya Samson yango to lingi to tanga lelo ko bota ma ya Samson ba le to le ba pomba bata makasi ya makasi biso to liaka mwa bibende biso bata makasi siko le to ba pomba ba Samson bata masano bata masano siko ba grand maître ba maître Tony Mukumbusu to le bino lelo bana Mukumbusu le to bata makasi ba Samson lelo to bato o moni mo Samson kitaki yango te to le blanc to mona Samson maman na dit toke na livre ba konzi juge te ba konzi te ba te juge Juge chapitre Basambisi parle merci Juge chapitre 13 Badela na verset 1 maman Nadine que le nom de Dieu soit béni merci. Les enfants d'Israël firent encore ce qui déplaît à l'Éternel. Et l'Éternel les livra entre le mains de Philistins pendant 40 ans. Il y avait un homme de Soréa de la famille de Danite et qui s'appelait Manoach. Sa femme était stérile et n'enfantait pas. Un ange de l'Éternel apparut à la femme et lui dit,
Voici, tu es stérile et tu n'as point d'enfant. Tu deviendras enceinte et tu enfanteras un fils. Maintenant, prends bien garde, ne bois ni vin, ni liqueur forte, et ne mange rien d'impur. Car tu vas devenir enceinte et tu enfanteras un fils. Le rasoir ne passera point sur sa tête, parce que cet enfant sera consacré à Dieu dès le ventre de sa mère, et ce sera lui qui commencera à délivrer Israël de la main de Philistins. Merci maman Nadine. Nzokande Yahweh atindi tenga na zana liva bakonzi ezaki na basambisi maman Nadine. Nana kende na bakonzi nazo confondre basambisi na bakonzi ya solo maman Nadine olibela likambo etali ko botama ya Samson ko mona ki Samson ko botama na ye eza ko kokana pepre ndengi moko na ko botama ya ba misuso to tanga ki otomona ke ndenge Jean-Baptiste abotamaki à peu près mais caractéristique moko to mona ka munene wana bango nyonso presque et long moko ezalaki wana ange na nzambe azalaki ko apparaître ange na nzambe azalaki ko apparaître na ko zwango to komi nango merci na zwi yango batie bilombe merci donc bana israélite bazongeli lisusu kosala makambo ya mabe na miso ya Yahweh yango wana apesi bango na maboko ya ba Philistien mbula tuku minei mobimba na mboka Soreya moto moko azalaki kuna kombo na ye Manoa ye ekolo na ye Dani mwasi na ye abandaki kobota te pe azalaki na mwana te. Maman Nadine tomoni na kati ya Bible beaucoup de stérile mwasi Manoa ba pebiso kombo na ye te azalaki kobota te bazalaki wana bon Bible pebiso te ke bazalaki na souci balobi le komoko te par rapport ya Anne ne to mona Anne azangi na souci kolela babika bazako bota te mais bazalaki batumoko bazako ndima nzambe na bomoi bongo balobi ke ezala toujours na mokolo moko un jour verset 3 mokolo moko angelu ya Yahweh abimeli mwasi yango pe alobi na ye na yebite ozali na mwana te pe obotaka te omoni eloko de komoni likambo to betaki sete ke nzamba yebi ba situation na yo na yebi ko zali na mwana te pe ozali ko bota te donc ndeko za na mwana te ozo ko bota te nzamba yebi situation na yo mais là un jour pe ko koka soki oza na confesse pa ya nzambe ozali ko sambela bato ba poussa na ke pa ina nzambe soko za na ba doute soko ndima nzambe te à quoi ça sert ya ko poussa na peme na nzambe soko lingi nzambe asalela yo au mona miracle ko douter na nzambe te ko limiter pe nzambe te il faut croire que Dieu est au-dessus de toutes choses et nzambe capable, quelle que soit la situation, même si toutes les portes sont fermées, il y a toujours un portail qui s'ouvre au nom de Jésus-Christ. Situation nous allons traverser nango. Nalobi ke un jour ya nzambe zalaka kaka batu babi ya nzambe umelaka oui ya nzambe umelaka comme pe umelaka te donc Dieu est capable à l'instant tac à faire réponse comme il peut dire que attends donc awa lui ke na libota un jour ange nzambe abimela ki bango omoni mama Nadine likambo ba angelu o na beta ki sete bana na nzambe na nina beta sous sete bien na likambo angelu parce que ba message était à makasusu te. Je voulais vous confirmer que les anges existent bel et bien. Soko zali mwana na nzambe la kana kimia Là, c'est pas la peine à cause de la porte ndaku, soit disant que ndoki soka yewana ko mona océan et ça traversait déjà océan, ça me qui m'a océan, baba na mami wata kutu baba na soku na mai kuna, ba demo musu baba na mai, bo yo suko yo otima ina porte. La Bible nous dit l'ange de l'Éternel campe tout autour de ceux qui le craignent. Azaka ange te me ba ange il peut bazali des myriades et des myriades oyo gens à mon qui Apocalypse. Donc là maman na dingana la kana kimia. Donc na lingi lelo yo muto la kana kimia te bana ko la na kimia. Maman na dit ba ange lui nzambe bazali. Omoni na pesa ki témoignage ba de l'équine na salle accident avant de continuer suite oyo. Maman na dit na mona ki makambo ke le kana na Hongrie. Vous savez que dans les années 89, na voyagé qui maman a dit, on a pu faire témoignage, on a
yamba te première fois tobandaki émission na kendeki na Hongrie mama na wuti Luanda na ya na France simite na lekimba na moko na Budapest na Hongrie quand on a komi na Budapest kuna nazo ko luka place ko lala bo mo anglais to yoka na classe pe kuna banayo ko bima ko débrouiller ka ndengwana nazo luka place ko lala mama partout nazo kende bazo boyanga partout nazo kende bazo boya tala ka banzo Afrika ngope moi mwindu wana pe beti pe do kaka donc ndima kaka donc o kende ba boya o me ko expliquer en anglais mais aussi mate mama na dine nde côté mama te tata te donc yo moko donc il faut bima na France o bimité o lekani nega za ka système ngo na tambo to comme presque bon nazo ba peut-être été OK ça qui été nazo mona bouté zo yate nazo tala l'air 21h22 to comme 23h et quelques moments partout na tamboli na ko kutana elenge mobali moko azalaki muta Mozambique na bandu abandolo ba moi portugais to bano sola moi portugais moi muke wana oyebi ke mama na di na yoka ka sango ke bakima ka batu na bana ko yoka lisola on ka bakima batu na poto elenge mobali wana akima kinga akimi donc na landi na samba bomuta sa sauter on ko fana ka akimi pona nini na bia na comprendre akimi ngai na zubis moko na keina kaka na anglais na kana kuna balo bakaki ngwa mo batu ba beki anglais na to ko débrouiller kana zubis bakisi na biso telemo akitoko mama na kota kana hotel ngo be mama na dine ba bimisanga oh y a pas de place maman tu comprends que c'est 23h minuit nazana nde côté na kolala wapi mama na dine bana na nzambe oh nazoko lobara bino Dieu existe nzamba c'est yomoni apesa thème oyo jusqu'à la fin avec Jésus-Christ o tombolanga o balolanga o finganga apôtre Paul abata to tkali bolumbu atani biso kaka na Yesu mama na dine na tombola loboko likolo o nazo ba ko mama na dine na tombola loboko likolo na tala likolo soko tali ba prière no sa Yesu abana ko tala likolo père mama na dina tombola loboko likolo na binzambe ya Eli nazaya yo je t'appartiens lelo na kolala na mama na dina silisaki prière était na mona voiture moko ya na vitesse wa kuna baso bakaka anglais na hongrois mais mutu wana binanga bonsoir monsieur na bine bonsoir Abike désiré funga non je cherche un hôtel là parce que na wuti en Afrique na zone place là na zone mon appelle ça bon entre je vais t'accompagner dans un hôtel nautique maman na dit bon na zone mon kaka mutu na monika bon mundele moka minga na sepela zo ba français to kepe a kotinga na place ngo pe na lali na ngape bien leki na ngo malamu tout na zongi petit nzamba ba na zonga na ngola okeno bana ministère na yeko zonga na ngula na bani ministère na pesaka témoignage ti na ye mama na ditango na ye na mboka oyo na zongi lisusu na bundi makamba mikande toki mama na dini faut ordre de quitter mama na dini na kota prière na zolela na kota prière na kota ba jeune na bino nzamba la bike montagne ne soke tellement liboso na bino soki bozana foi bolobi ke montagne elongwa ekolongwa on se ko bisala munoko na yo yango ekokokisama mama na dini na kota prière mama na mona penza ke molimo mosanta bandi ko lobananga Seigneur lobinanga mais pourquoi oza kolela muto yo mona kana hongrois oyebiye muto mona pardon na Hongrie pardon muto mona na Hongrie na Budapest est-ce que oyebiye Nathalie mais ça fait longtemps Saint-Esprit binanga na tindaki ange na ngai ye mutazwa ki yo mutakompagner ki yo okozwa mukanda fais-moi confiance maman a dit banda wana na comprenait vraiment que non les anges existent et na confirma kango omoni ba ange ba ko zo nzoto oyo makambo boni to kutana kana ngona mutu ba combat spirituel ni to lekite na l'église combien de fois ba yeko take biso combien de fois ba ba l'église mais comment na ndeko muso amasa binanga pasteur tango zo kote na kokriote na moni ba ange lu ba entouré yo Église mbemoni ba ange lute yeka ndeko wana mwasi mutamona ki abina moni ba ngama okupe na hotel na mona ki ba ange lwango pete ngana zo teya me yende ko mwasi wana yaki pona ko tantenga alobi ke pasteur na moni ba ange lu ba entouré yo en tout cas le laisse là qui somo ndeko wana pe azati lelo donc zo mona bana na nzambe tango babike l'ange est apparu aye koloba na mwasi oyo na yebi situation na yo et quand on dit l'ange de l'Éternel c'est Dieu lui-même o azale ko ya donc nzamba a se manifester à lobi na yebi situation na yo maman okozwa mwana maman ne soto continuer la Bible nous dit que Bible bi na biso ke na verset 4 banda lelo tika komela vinu to masanga nyonso oyo elangwisaka kolia pe loko moko te ya mbindo pamba te
okozwa zemi pe okobota mwana mobali mwana yango bakokata suki na ye ata mokete pamba te akomipesa mobimba na Yawe banda na libumu ya mama na ye ye moto ya liboso akobundisa ba Filistien po na kolongola bana ba Israelite na maboko na bango omoni mama na di oh nzamba lobaki effectivement et kokisama ki to komona ke nzamba pesa ki ba mitindo et pa ito ke satana pe ala na ba makambo po satana imita kaka o nzamba sala ki o mona mtu so ke luka mwana bende to ba kimbana likina yo mama mbule bete la yote lokamo nganga peso mitindo soko sana posa mwana mama soki mbule bete liyo kaka ozana mais so ba peso ba mibekwa nde mwana mbule bete la yote olingo lingati mais mbule go bete la yote kaka mama donc so moni ngaka ndo peso ba interdiction wana ke bandeko omoni ba ka o ezaki ba kambo ko mpe spéciaux o tozo mona ke nzamba za ko le pe ezaki système ka naziria suki ko leka ba ko kata ye ni ter a ko sala consacré uniquement à l'éternel sa mission abotamaki mama na dimi poto kene mbangu okotangela mbala moko na verset 24 totala makamuni ne yaki sokoza na mutuna ndeko ngana zoke na suka tuna mutuna na yo solo na biso pesa biso pe témoignage na yo sokoza ki na problème ko bota nzamba sala ke oboti opesa témoignage esunga pe bana nzambe tangela biso verset 24 La femme enfanta un fils et lui donna les noms de Samson. L'enfant grandit et l'Éternel les bénit. Et l'esprit de l'Éternel commença à l'agiter à Makanedan entre Soréa et Estaol. Soukanouana. Moi si aye kobota mwana mobali pe apesi kombo ya Samson. Mwana akolaki pe Yawe abenisaki ye. Molimo na Yawe abandaki kokote la Samson bala ya liboso. Tango azalaki na mboka Dani na kati ya Sorea pe ya Estaol. Omoni ke tango tolobaki nzambe apambolaka mwana wuta na kati ya libumu. Omoni kopona maya mutu ezalaka wuta kati ya libumu. Ndeko tokomona lelo batu nyonso balingi bana na mama koma ka ba joueur. Munosa ni mwana akoma matuidi. Kama ba joueur yindi na foto tata nyonso ndika ka mwana na yakoma suki dimbele suki dembele mutengi mwana akoma suki nani. Donc ba tata nyonso bakomi ka lelo so abotika mwana mobali kendo kota na Paris Saint-Germain kendo kota na école de foot. Papa nzambe mutu aponaka ebele ba kota na école de foot ezala ba mindele misu ba beta pe bala mopeti. Donc eza mutu nzamba poni. Donc tant soupe mona na benga meka za la pasteur. Lelo kala baza ko seka pasteur mais lelo mundu sa nga comme pasteur. So ko na pasteur na famille boza na honneur quand même. Donc tant sou nzamba benga pe mona za l'informaticien. Tant soupe nzamba benga mutaza le boueur. Parce que tout le monde a musala ni pas mais le so be boué ba sali ka grève na Paris. Il semaine à Pamba, Paris Lumbiso. Donc baza utile, mutu ça utile na mukili ya se mais ko pona mezala. Donc nzambe a pona déjà Samson, wuta libumu mama na ye pona merci na pasteur Constant. Donc nzamba pona ki Samson wutali buma mama na ye pour que nous délivrer bana Israël donc ils appellent na biso ba oyo to na kata ngomba bandimi surtout mbana mingi biso to sala ba faute mama ngapeta on sala faute mona ogangela mwana amaelete olingi mwana sala boy metan so mwana zo mona voix na ye omoni bana msupu ba komba joueur a ba tata mama lingati ba beta bali mais lokola ye moko mwana eza passionné pe lokola zo sentir on a kata am na ye nzamba tindie ndenge to moni Samson awa nzamba teka ke ko délivrer Israël to moni ke nzamba pese ke ba di Samson ki mutama kaskit quand on dit Samson donc to mona ba la Samson image de ba ta jovo ba zo na ba photo na bango mwana mbali moko za pomba mutama kasi tout mais molimo oyo kitaki na Samson ezaki molimo na nzambe esala matin lokola ba église musu lelo so molimo ekoti ai ga Samson na ye Samson abandi ko buka bakiti mama omona ngote kasi mesa molimo Samson eza leo na ba église omona ga Samson na ye ga
micro buki non mais maman biloko ezanga batasima utoko babiloko yo molimo ya samiso ye bandeko samiso azaki molimo uteke pa ya nzambe mutapesa ke makasi wana mais awa leone bekisto comme molimo ya samiso ye bandeko tokeba na ba molimo to di komona na bandako ba nzambe na biso lelo okomona lelo molimo ya mwana mubala la to molimo Esther ye ngai Esther na ye na lati bini mwana mubala komala ngai molimo Esther na ye mama mwana normal nakata ndaka nzambe molimo Esther lati mwana mubala ngai molimo Esther na ye nandeko tokeba moto komina tango na suka makambe sebele ya bandeko tozokolo balikambe sterilité mama Nadine nzambe wazali nzambe na bomoyi biti ya message na ngai oyo le chemin est trop long yo moko kaka te muto zoko passer na likamba kozanga mwana to moni na bible ebele kuto bazako sola na nzambe ba monaki ba angelu boye bazalaki pe stérile mais bakeneke pa ya banganga te bakeneke pa ba marabout na château rouge te bakeneke te pa ya oui ayaka na château rouge wana ba utaka soki waboke na kokotaka na mayele kuna te bazali bato balukaki nzambe na bomoyi yango ndeko na ngai yake pa ina Yesu Masia si le fils vous a franchi vous serez réellement libre. Jésus-Christ guérit jusqu'aujourd'hui yake pa ina Yesu ndeko ndima Yesu doko na nkolo pe mobikisi notre défaut tondimaka nde lingomba tondimaka nde ba pasteur mais tondimaka Yesu te soko kota lelo soko sambela na ngina beno matoi lelo soko ndima pasteur bongo la mutema ndima Yesu soko ndima lingomba bongo la mutema ndima Yesu Masia. Moi c'est akotanga makelo to pesa exemple mbana mingi j'aime beaucoup cette femme citer cette femme parce que alobaki na kati ya munoko na bike Yesu azo lekawa lelo kitu double na baby simbongo na nga partout na ba docteur na ba psychologue na sali auto suggestion auto soki guérison et simbika kate na meli ba maye simbika kate mais tato Yesu azo leka lelo nga na sana makamako mone fara te nga elamba na yeka pambo na ko simba na ko bika donc ndeko to yamba Yesu lokola nkolo pe mobikisi na biso yango komona okowumela na vie chrétienne. Ce n'est pas la peine à changer mangomba. Ce n'est pas la peine aux obotate zo sala mpasi mingi mama Nadine basu mingi bazo botate abengi papa pasteur na sepelaka na matea na yo mingi wana kuna passer na kisa so lea tu na pe passer non nanité mama nzamba pambola yo problème no nini papa ndenge na bala boy mobali kutaka moko bimane na botaka te mama ko bota ko banga te tinda 5000 tinda mais na kati ya lingomba na yo moko mona awa na poto mama nunu payo la sali 3000 par mois tozo futa mais okomona mondimi mususu na nkusu yo kutu passer oyebite na nkusu azu pena 10 na ye atindi na Afrique et loko pasa ko luka mais comment se fait-il ba misu baza na kata ndako nzambe bazu eyano yo za ko zwa eyano te tozana bakam sous peut-être les paniers circulent encore tant sous temps on a ne kokité attends ton tour aussi yango bana nzambe donc ngai mama Nadine na okende mulai mingité et loko na dingaki to tanga mwa muke pona kosukisa Ephésiens conclusion na ngeza laika ke to mi pesa na nzambe to kangama na Yesu toza na kondima asalaka akosala yoka o mulimo musanta zolo bakati na yosoka tindio ke hôpital soka tindio mabonde likota na mabonde yo tosaka o yaza koloba nzamba akosala kati na yo tozo tanga Ephésiens chapitre 6 pona kosala conclusion na mukona lelo Ephésiens chapitre 6 verset 18 à 20 mama ko tanga la biso 18 20 Ephésiens 6 Ok. Ephésiens 6, 18. Faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières et de supplications. Veillez à cela avec une entière persévérance. Et priez pour tous les saints. Priez pour moi, afin qu'il me soit donné, quand j'ouvre la bouche, de faire connaître hardiment et librement les mystères de l'Évangile, pour lesquels je suis ambassadeur dans le chêne et que j'en parle avec assurance comme je dois en parler. Merci. Na kati ya makambo nyonso, bo sambela kanzambe, bo senga kalisalisi epai na ye. Ndenge molimo alakisaka bino.
bo fongola miso mpe bo lemba te. Bo bondela nzambe po na bato nyonso ya nzambe. Bo bondela ye pe po na ngai. Alakisa ngai maloba ya malamu po nakoka kosakola na molende nyonso basekele ya sango malamu. Nazali ntoma na yango. Ata nazali na boloko sikoyo. Ata nazali na boloko sikoyo. Yango wana bo bondela nzambe po apesa ngai nguya ya kosakola ndenge na sengeli kosakola. Omoni mama na ngota na verset 18 na français. Verset 18. Faites en tout temps par l'esprit toutes sortes de prières et de supplications. Faites en tout temps par l'esprit toutes sortes de prières et de supplications. Ndeko na ngai ozana mboka oyo poto, ozana France, ozana États-Unis, ozana Canada, ozana Belgique, ozana Hollande, ozali wapi, to komi na moment moko difficile, molimo a convoitise lati batebele, problème na ezali ni problème mukanda, na lobaki mbaleleki mukanda ezali ko pamba miso na nzambe, et loko ni ozana poso somba lupangu, nzambe akopesa fait en tout moment par l'esprit. Ma bonne, les prières au pluriel, toutes sortes de prières et de supplications. Et l'oconi nezali ko sala yo passe. N'a que toutes les promesses de Dieu sont oui en Jésus-Christ. So ki nzamba baka ko pambola, ndeko luka nzambe na mabondeli. Problème na biso, oyo ko sala biso passe. Tala tani no sala na mabondeli na nzambe. Ta ya ko tala masolo ya ba pasteur na baki ne bandeli, ya ko yoka masolo ya bandoki, wana ne muteye salo plaisir. Mais ta ya mabondeli pona yo moko. Ndeko la vie chrétienne est personnelle. Soko lingi nzamba sale la yo, ndeko kota na mabondeli, ndeko musubo to tambola na yo wana, peut-être azoko kosa wana ba distraction. Mais soko lingi nzamba sale la yo, olingi ko mona no boko na nzambe, o témoigner, yo pesa ka témoignage ba ninga. So ke na matanga, o teleki na télévision te, o teleki na Facebook te. Mama moko penza, mukoni no ko pesa oya yo. Mukoni no pesa oya yo nzamba saleli ya minene ngana pesa ko oya nga ponga nzamba saleli nga minene na lingi pe nzambo asalela nga asala kati na yo na lobite ndo koma trop spirituel parce que to ba mabondeli alokomi ko lata loko atika na mitika na kaka okomi non mi pesa na mabondeli ndeko na nga et quand tu pries yebaka ke ozo sambela nzambo azana bomoi notre Dieu il a des yeux à monaka azana matoi ayokaka ezana ngoto beno onde komoko azana matoi atambulaka te azana matoi ayokaka azana makolo atam notre Dieu agit nzambe asalaka soki yo limité ye a okomona munena nzambe te donc conclusion na ngezali ke ndeko na ngai faites en tout temps toutes sortes de prières na yebi ke na nzela na mabondeli ngai passé na ko aider yo mais maman na dit ngai na kata la fraternité naza ko mema batu na ministère ndenge Jésus amemaki na sens que ta foi t'a sauvé. Ezate na pesa ko ba mai, ezate na pesa ko ba huile, ezate na pesa ko ba nini non ngana ko bondela pona yo me yo moko sala makaso bondela yo moko luka nzambe zala na foi parce que molimo mo santo eki pona batu nyonso yango suena ngale lezali ba couple o ezali ya koningana ba couple o bozana bana te ndeko ozana mwana te ndeko talela nzambe akopesa yo talela nzambe tika ko kenda ki sasa ko sala ba va et vient wana tika ko sala ba va et vient lokuta oza ko kosa wana ke non kaka na poto awa nzamba kopesa yo mwana a condition ozana kondima tika ete nkolo azwa lokumu na oto lobi lelo vraiment na lobi mingi na témoin sur stérilité j'ai béni vraiment le Saint-Esprit ouais apesa une inspiration na parler na makambo etali stérilité et puis j'ai appris aussi moi-même en tant que pasteur na kopesa mateya oyo j'ai appris encore beaucoup de choses comment on était na kata ba couple oyo ezali vraiment stérile na Bible makambo ezali ke belé chaque couple ezali na problème nango donc ndenge to zape lelo chaque couple ezali na problème nango mais mission c'est ça la fixer et pas na Yesu Masia tika ete nzamba zo lokumunete maman Nadine en tant que maman pasteur soko za likambo ya ko bakisa na moi autolobi na mukona lelo papa pasteur osolobi nyonso to bondela pe to persévérer merci to tika bitambola tambola to zela tangonga nzambe soki koki to kozwa amen donc to za kuti mngozo ba maman Nadine na tuna yo maman ndenge yo komia yo kotenda wanganga non lukanani oh lukanani bon passer comme ça va ba lukana ko lukapanga si grâce sur grâce grâce sur grâce donc grâce sur grâce ngapona linga mama dona ngene panganga te na mama panga mama oh mama kaza kana njili kuna kende kuna te
Ndebe bovanda boeti bokomisi pe ajo. To ke ngama mai. Nanuti. Male. Biso mana dinga ko finga ngambo akopal. Tango to ko ka akopota te. Alemba. Azalo kwa mwasi. Taninga zalaka. Na botite. Bon, c'est un azoro ya. Les chrétiens face à la sexualité. Moi, c'est un mamado. Wana taninga zakito. Taninga zaka jeune. Dans la 53 maman a dit. Nzamba malam. Parce que na iso ekito konde ko yaka na Yesu. Ah oui. Yaka ba jeune. Biso daba vrai jeune kati na Yesu. Yaka na Yesu za malam. Tira okeno zala ki ja okomi o Daudi. O Mohamed. Te yaka tikana na Yesu azali solution. Tika tenzamba zo lokuma maman a dit en tout cas merci tout plus nzambe merci. Mercredi prochain to bandakara nzele zali molahi mais to kota na thème susu. Na nina pesa bande ko mingi mbote na pesa na programme ya la fraternité bana la fraternité zali pasteur Masamba ou azali responsable ya ministère assemblée évangélique la fraternité to zali na canton ya Val d'Oise denga na baratango nyonso to za na ville ya Argenteuil mais plus précisément na Val d'Argenteuil et ça la kaka ville moko mais ça na deux gares mais soko niko yab na église pa na biso. Tu peux venir au Kitina gare ya Val d'Argenteuil, ba voiture ya ko na ko zwa batu na 9h30 ko mona ka ba dia ke bazo ya ko zwa batu baza ko memato zali na 16 rue Ambroise Croissant et pas ito sangana ka tous les dimanches de 9h30 à 12h30 et puis mardi de 18h30 à 20h30 jeudi nde to zali mikolo ko pesa malongi ndo to bakaba na catéchumène bano ba ko zwa baptême na mois d'août bazo ko landa séance à baptême enseignement to ko di sabat na maika ngulu te unique éthiopien Philippe Atea qui est liboso à comprendre pendant qui est Jésus-Christ et puis albima yangoyo et le renezo zanga pour baptiser ngai liboso enseignement pour accepter Jésus-Christ comme Seigneur et puis to ko le kanama ina baptême so repose au baptême té okoyi ko benga biso to sali ko pesa ba mes condoléances maman Nadine to bani na pasteur Constant na biso Constant papa na so réalisateur mobile na yope azwa ki songa matanga ya nièce ya cousine maman Titi Lukani wa kufaki donc qui m'a passé Constant courage merci aux anakate studio mozaka makasi to pesipe ba mes condoléances na sœur na biso Catherine Djoku sœur Kati oto yebi mingi wa zalaki na Nouvelle Alliance sœur na biso Kati Koufeli maman na ye maman Catherine Ingange Djoku na âge à 86 ans moi si à papa na biso azalaki gouverneur na tango papa Mobutu Djoko yo baba donc moi si à papa na biso Djoko yo baba maman Catherine Ingange Djoku mutakufi en tout cas sœur Kati ba courage mingi o ewuti na biso na EPVP na assemblée évangélique la fraternité ba mes condoléances mingi. Tolobaki ke lelo bambote toke pena na Londres bande ko Londres bobenga kinga mingi bozape de belé na kotanga ba komono soutien nzamba pambola bino na pesi mbote na ndeko tosha na Nadege bozo landanga kuna na Enfield bon nzamba pambola bino mbote mingi na Patrick Kalombo kuna na Credon mbote mingi na Denis na Gisèle boze belé ba pasteur Ngombo pasteur Nkosi pasteur Dema pasteur Boa Vista boze belé nzamba pambola bino ndeko matos boza pede belé pelé ki na biso Giliope bande ko mususu boza na Angola Dani Songolo bozo na direct nzambe apambola bino pe bana na nzambe nyonso boza na mokili mobimba en tout cas pasteur Masamba lingaka bino mingi soki ba remarque ezali ba suggestion ba IDP so boza na ba suggestion na témoignage numéro na ngeza la kana ko benga nzambe apambola bino en tout cas tokutani mercredi prochain na zongisi maloba ipa ya Maman Nadine. Merci pasteur Masamba bisope toujours continuer à couper ça va merci na bandeko nyonso balanda ki biso na poko ya lelo bozaki belé bozaki connecté oyo bo partager ki pe vidéo na bino bo invita ki pe bandeko boza vraiment ebele na moni bino nzambe ayeba na kopambola bino ok nzambe pambola frère Eric papa Eric félicitations pour la bébé Eric bébé Eric mais papa Eric faut benga biso mo toza ko luko kuna toza ko luko papa Eric bébé Eric lokolo zi bébé Eric mobali en tout cas nzambe azwa lokum papa Eric na bosa na kiyote ezalaki na 4 maxi maman na dit en tout cas papa obenga pe kala papa Eric nzambe pambolo kuna to ya kotala bin mwana ndeko na biso balze belé ba se connecta ki lelo bazandi biso Feli Mangaes na mapambola yogi kinkela
Zena Bolenge. Pasteur Dominique na Kinshasa. Oh là là, gloire à Dieu. Na Angola. Basé belé hein. Tété na Dallas. Amen. Vous êtes tellement belé Tatiana Bamusenga baba ki bossa na bango, baba bossa na kayote. Tena bossa na bango. El Chalouve Bisa, batunyo so bolanda ki biso na poko ya lelo toza vraiment na esengo ba Serge Koka, bozaki belé maki makela, nzambe apambola maman Bondongi, nzambe apambola bino pe kuna na la résurrection Paris. Na pamboli bino nyoso bolandi biso na poko ya lelo à travers les mondes. Atako to moni bino te, o to tangeta o to moni na Facebook, mais bino bat bolandi biso na ba box. Donc nzambe apambola bino, bo continuer ko soutenir Moussa Oyo, nzamba pambola pasteur Constant, papa Jean-Marie, nzamba pambola bino nyonso tout na soutien ya Moussa na bino pe to mona. Papa Jean-Marie pas le kala, hein? Mercredi tout ça na. Moyen kala. Moyen. Merci. Vraiment merci à tous. En tout cas que Dieu vous bénisse tous. Merci vraiment, merci, que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse à mercredi prochain. À mercredi prochain.